Émission na bino tango ya bosolo esika wapi ukuibo bosolo ora bosolo nde bokosusula Kongo ya kimbangu Kongo ya kimpamvita Kongo ya vita kangau Kongo ya lumba wabili ya balungu Émission ya yonanga Émission ya biso banso Émission ya yonawe Émission ya bayilo bandeko balandi kati na émission tango ya bosolo lelo toyambi lisusu ndeko na biso papa Mwaila par rapport à sujet oyo toza nango lelo sujet na biso ya lelo ezali bokoko. Est-ce que bokoko eza kindoki to bokoko eza bonzambe to se méfier nango to se confier nango par rapport ya ba fait nyonso oyo tomona oyo tomonaka oyo toyokaka elekaka kati na communauté na biso baindo yango tobengi papa na biso Mwaila to solola na ye ameka ko expliquer biso soki ezalaka bondoki to ezalaka bonzambe. Mbote papa Mwaila. Mbote mingi ndeko kabaki pe mbote mingi na bandeko banso bakolanda biso na nzela ya video oyo. Merci Matondo, merci vraiment bandeko balandi tozoko bana kati ya émission na biso papa Mwaila to bengi bino lelo pona sujet na biso ya lelo sujet na biso ya lelo ezali bokoko na uté ko annoncer bokoko ezali kindoki to ezali bonzambe nanga bona bino bokoki ko définir bokoko ndenge nini Matondo ndeko kabaki bokoko soki ezali kindoki to bonzambe na banzi yambo sengi to banana bokoko yango ezali na nini voilà yambo to loba ezali kindoki sengi to ezali na nini nzoka bokoko to binyo kana lingala si to bito defa ba kota ya bapaya bokoko eleki kaka ba habitude to pe coutume soki moto mesana kosala eloko bakobisa ye une fois n'est pas coutume il ko loba te eloko losala ekoma bongo ezalelité donc parce que bokoko en soi ezalaka ezaleli nzoka biso pe bayindo tant tatamu la keli bato lokola tozali bayindo bakoko na biso ba transmettre ki biso bizaleli to pe lolenge lokola babota ki biso bana na bango ba pesa ki biso bilongi na bango oya bilongi tozanango ba pesa ki so ba forme ya banzoto na bango et à part ça ba transmettre ki biso pe ko partie spirituelle l'exclusion bizaleli pe ba comportement na bango. OK. Oh, ils ont kati na biso. OK. Alors, à part kati na biso, bizalelo pe qu'est-ce qu'on libanda na biso ni koloba nini? Moto o to liaka, nyonso to liaka lelo, to hérité ngwe pe banani. Et pas bakoko na biso. Bakoko bazaki na ezaleli ya kolia pondu, bazaki na ezaleli ya kolia kwanga, bazaki na ezaleli ya kolia makemba, nde bizaleli wana ba transmettre ngo pe biso ba descendant na bango ya lelo. Donc ba boti pe biso biso pe bana na bango to landi même goût na bango donc to lie goût ya bakoko to lati lokola bakoko to tambo lokola banani lokola bakoko donc ko lobete transmission wana yango ben kozala na biso ya lelo kozala na biso ya lelo yango la peso justifier mbala moko existence ya bango ya lobi donc ce truc la bokoko boko ozali bondokité kasi bokoko ozali
bizaleli na biso to lolenge ya moto na mokili. Matondo bande kubalandi bolandi ndenge papa Moïla oti ko répondre biso alobi bokoko ezali habitude, bokoko ezali coutume, ezali ezaleli. Donc bokoko par rapport à la définition a oti ko définir. Mais papa Moïla ton bolobi que bokoko ezali habitude, ezali coutume, ezali ezaleli. Est-ce que bokoko ngo ezalaka local to bokoko ekoki kozala universel, c'est-à-dire tokoki kozala na kozwa habitude peut-être ya ba arabe to pe ya ba chinois to pe ya ba mindele eza mabe to eza mabe en fait eza universel to eza local bokoko matono mingi ndeko kabaki na banzi tata mokelo akeli biso bato na banzi mtaka banana okelo ba différence a créé biso ba indo asali bato mususu bazalo poso pembe asali bato mususu poso mosaka pe le poso motani lo inko le beto lokola keli biso ya bokesi ni le poso lo lengi pe moko na bizaleli pe to kokanite bato na bato bakoza na bizaleli na bango pona nini eska bakeli biso même kolia na biso za lo lengi moko te donc biso bakeli biso na bele Afrique dans climat ezali tropical to liaka pe ba culture na biso ebalani na ba climat na biso yango sele ke to liaka ba mbumato to liaka milona to ba fruit ba récolte o ya biso moto monde akolia pondu akolia manioko bomona ke même manioko to liaka il y a makala na pe ba congolais te il y a makala pe ba congolais te même masango to liaka il y a makala pe ba congolais te ou ke même Afrique mo bimona ba peuple ba biso so liaka to liaka masango parce que ma belle to kelami ya mwana to boti to zui ezali pe lo lengona ya koliela ngo lo beti donc bokoko to ba coutume ko za la universalité bato na bato bazali na ezaleli oyo ya bango pesa relié tout à fait dans le pays relié na mabele o basaki nini o bazali o to pe ba oyo bakela maki donc et jamais ko za universel parce que tata mokeli akeli biso bato ya rokesana. OK matondo bande ko balandi to zoko bakati na émission papa Moïla bolobi ke bokoko ezali universalité ezali local kulandela ndenge tata mokili akela bana na ye. Alors ezaleli nini ya bakoko oyo biso lelo oyo biso to perda oyo lelo tozo salela te matondo biso lelo ba ino to perdre nyonso zali ba valeur ya bokoko yango to perdre to tikali na ezeli ya bakoko kana ezela ya tamusu muke ya kolia mais na kozala nango mobimba to perdre nyonso parce que tant to perdre bokoko tant to perdre ezaleli et la kisi était to perdre bon moto parce que peuple mon côté a ko émerger na mokili na bokoko to pe na ezali ya yete le peuple la peuple a ko émerger kaka na coutume na culture pe na ba valeur oyo ya ye donc ce ko biso ba ino tango le poso pemba ye pa na biso asali ete to boya to ina pe to bosana nyonso oyo ya biso mondo abosani langue na ye mondo abosani ndenga kolia mondo abosani ndenga kotonga ndako mondo abosani ndenga ya koeduke bana parce que mondo asali nyonso par rapport ya ezaleli oyo mondela saki nini la kibiso lokola to perdre bokoko ya biso to tikala jamais ko émerger donc ce qui nous répond na beaucoup c'est biso ba ino to perdre nyonso na bokoko. OK mais papa Moïla so lobi ke to perdre nyonso na bokoko ebongo comportement auto ça nango lelo ezali héritage ya bakoko na biso te maintenant le comportement to ça nango lelo héritage ya colonisation de ce comportement to ça nango lelo na pas seulement donc ça de konanga kabaki o to ça lelo to zali fruit ya école o to zali fruit ya religion o to zali fruit ya ba mœurs ya lelo nzoka moto bondo ya lelo ezaleli na yake ko yekola na école nde pesi moindo ezaleli école nde lakisi moindo ba comportement to ba mœurs senga zaila nango et puis même kolata na biso to ki ko na école yango wana ce que c'est que non bakambo o to yekuli na nzela ya classe na nzela ya environnement ba mœurs na biso c'est to kene bongo na kovandela esungi biso te mais au contraire ça ni ils ont détruit biso mokolo na mokolo. Papa Moïla, est-ce que beaucoup vu que tu as dit ça, quelques exemples, il y a beaucoup. En fait, il y a exemple, il y a beaucoup quoi. Il y a mode de vie, il y a beaucoup, vivre qui n'engeni, lata qui n'engeni, lia qui n'engeni, c'est communiquer qui n'engeni. Moi quelques. Maintenant, mais de Okabaki, beaucoup on a besoin yambo.
baliaki te mpona kovimbisa libumu bakoko na biso baliaki mpona kotonga nzoto mpona kotonga nzoto yango wana tout autour na bango bakotaki en contact na nature ezali pembeni na bango yango moko na ezali na biso bayindo mai mingi toliaka ezalaka ezala bafruit mpe baproduit saisonnier donc biso même pondu toliaka yango na période ndunda toliaka yango na période eloko na eloko epai na biso toliaka yango périodiquement mpona nini parce que tata mokele avariaki alimentation na po ete na baclimat oyo akeleli biso eosala ete eosengaka no ntango tochange baclimat bambuma sika ezobotama mpo ke ealimente banzoto na biso etonga banzoto na biso yango bakoko na biso baliaki nano mpona nini mpona kotonga nzoto baliaki te mpona kovimbisa libumu lokola baliaki mpona kotonga nzoto baobservaki environnement na nzela ya kotonga nzoto wana yango moni keno meme bamaladi ebele babelaki yango te yango moni keno meme kobota ezalaki problème te mpona bango parce que to mama azalaki na zemi bakontrolaki kolia na ye meme kolia ya mama ezoregularize poids mpe kokola ya mwana na kati ya nini na kati ya libumu yango mona bamama biso bakoko na biso bayebaka césarienne te bayebaki cancer te maladi ebele bayebaki yango te parce que batikalaki na kati ya nature batikalaki na kati ya mabele mpe koobserve na nzela ya nini ya mabele bakoko na biso bakolaki na olenge ya malamu parce que bakoko na biso ntongo babotaki bana na bango bapreparaki bana na bango bazala bato lokola bango eli koloba nini papa oyo azali papa akoeduke akoforme mwana na epoke lobi mpe azala nini azala papa mama oyo azali mama akoeduke mwana epoke lobi azala nini azala mama donc bazo transmettre lolenge na bango naturel epai ya bikela mo bosani bango bakeli bakoko na biso bazalaki basambeli te basalaki misala basalaki misala balamukaki na tongo te baki kosambela kasi balamukaki na tongo baki kosala mosala mpona kotunga banzoto na bango mpe mpona kosubvenir na babesoin na bango ya mokolo na mokolo likolo bakoko na biso bazalaki baparesseux te kasi bazalaki basali bazalaki baye oyo bakotaki na boyokani na mokili ya molimo mpe ya mosuni donc bakoko na biso bazalaki basambeli te bazalaki réponse ya nzambe te kasi bango baproblème na bango bazolaki yango baréponse kaka na kati ya nature bazalaki na yango lokola bazalaki na boyokani ya malonga na mokili ya molimo yango mayele eloko moko te lekelaki bango soki babeli bakokisi komonana parce que mokili ya mosuni ezalaki na secret epai na bango soki baza na nkokoso nature akopesa bango réponse parce que nature ezalaki na secret epai na bango c'est comme ça que vie wana oyo ezalaki lié na bokoko na biso esalaki ete bakoko na biso bazalaki en contact permanent na nature na bango pe secret moko te ezalaki liboso na bango matondo papa Moïla tozo ko bakaka mais papa Moïla wana bozotalisa bokoko nde balobaka na sens moko ya malamu na côté moko positif or biso toyebi ke bokoko ezape na côté nango ya mabe entre autres kindoki c'est-à-dire au nyoso tomonaka bakoko babanda kobebisa bana na bango kopesa bango kindoki ko hériter bana makambo ya mabe quoi siko na moni place wana bokolo banini par rapport à kindoki donc ko transmettre bakoko to bana makambo ya mabe kolakisa ba makambo ya mabe bokolo bani par rapport à wana matono mingi okabaki bakoko batikaki jamais ko transmettre bana makambo mabe bakoko ba transmettre kaka ba valeur bakoko ba transmettre kaka boyebi epa ya bana bango eli koloba ete na kati ya basociété na biso bakoko na biso boyebi mpe ezalaki kotranscender d'une génération à l'autre donc boyebi banda kopesa ngo n'importe qui te banda kopesa n'importe qui te donc soki libombami ezali na libota bakoluka epai ya bana nani azali na elembo mpo ete batalisa ye balakisa ye libombami na nzela nini na nzela ya libota parce que bakoko na biso lokola bazalaki yambo spirituel parce que premier ezali kambo ya spiritualité oyo bato bazomaîtriser te bato ntango bakoko bakomi religieux nde tokomi makambo ya kindoki bakoko to bazalaki baspirituel bamakambo wana ezalaka nango te parce que même kindoki oyo tozoloba kindoki ezaka mayele kindoki ezaka mayele na mayele oyo bazalaki na yango wana yango esalaki ete babongolaki libende balambaki mabele komaki libende balambaki mabele komaki sani balambaki mabele komaki nzungu mpe bongo na bongo eza mayele soko mayele wana transmission na yango epai ya basuccession na bango yango wana ekontinuaki nzoka siko loposo pembende ayeli biso siko phénomène wana tobengaka bango bandoki mpe bapratique na bango ezala bango kindoki parce que kobenga bakoko bandoki ezali école oyo tokei idée intention batangiseli biso bokoko mpe histoire na biso yango ezolakisa biso réellement ezo possible to bete bakoko bazalaki banaye
bazaki bandoki pe basaki makambo mabe nzoka ezaki nango bongo te po bakoko bazaki bandoki wana nekabaki depuis basuka na mbiso okakana kwanga biso bayindo ya lelo totika ko faire évoluer mbiso okakana kwanga te bolandi mais ça que lingi bakino na kati na bango ezana eloko moko ezalaki ozaki divin kati na bango to perdre biso baye ya lelo donc bango batransmetaki bana bango kindoki te kasi batransmetaki bana bango savoir Matondo, mais papa Moïla, est-ce que beaucoup vous expliquer biso tango batu balobaki bakoko basaraki basage basaraki intelligent mais basaraki sage, c'est-à-dire babandaki ku répondre na bamituna sagement babandaki ko sala makambu na sagesse l'intelligence té. Est-ce que est ça vrai parce que surtout bi total la koko oyo asaraki boîte. Je pense que boîte ezali nakata okoki jamais ko sala boîte na sagesse. Ngeta toujours na boîte nakata boîte ba physique ali nakata boîte ba mathématiques eza pour na sala boîte senga ba calcul belé c'est-à-dire on eza sagesse té. Ils intelligence mais ndenge batu balobaki ba ko bazaki sage mais bino beaucoup répondre ni par rapport à wana matono ndeko kabaki mbazi boza bana moi non moké tant que la cahier le bacanete que tu es sage le bacanete tu es intelligent il est dit d'accord que tu es intelligent et ça a capacité nazali nango ya ko mémoriser pe okanga makambo di papa alors papa loba mama oui mama oh nani noko ça c'est quoi parce que kombo biloko olbinini azanani amayele olbite kaza sage parce que l'embo ya liboso o déjà moi na biyaka na mokili za sagesse te eza nini eza mayele c'est que moi na komi ko développer mayele par rapport à environnement o sa nini o ya kolele environnement na ko kolisa mayele na ye lokola mayele na ezo kola azo kemba da expérience azo zona mokili expérience siko ndezo rendre nini ezo rendre sage OK expérience o azu na vie ezo rendre sage dans babota ma sage te na lobi boye elembo to o mon serait pas moi les sagesse te ils elembo ya nini ya mayele parce que le mot photo to confondre teza que mining batali sa biso to kanga kaka makambo na ba aspect nango abstrait. Mais on a parti réalité za relo mususu. Ndena zo un exemple. Moi on a une année 2 ans le baraté kaza sage. Obero baranine, il est intelligent. Mais tu ça rappelle bana qui soit sage hein. Sage. Ingeta sagesse o yipsa kayo wana ezaka ya za la kimia asa mobuluté. Mais faculté capacité de somo na laksaka na mokiliza intelligence. Mayele. Capacité na mayele wana ndako développer par rapport à l'environnement c'est nini. O azaleli nango. Ko le bête bakoko bazalika ba sage ezaka façon ya ko dénigrer bakoko na biso. Parce que botu koloba awa moto bakoko basalaki boîte pour na osala boîte c'est que bakanisaki batali bazuma yele basali boîte même pour na osala boîte voilà ba observer ki mai même pour na osala boîte bakende ko nzeta mangate bakende ko luka nzete oza adapté pour na osala ni pour na osala boîte la banzi wala za fruit ya intelligence wala za fruit ya intelligence. Les affaires à sagesse, intelligence au bazala qui n'a un des salaires qui étaient bas se développer parce que la bille quoi qui développer il y a bille wana parce que ben le corps bazala qui va boire tout na occident bazala qui na boire tout na occident batambola qui na barado batambola qui na barado mais biso tout tambola qui na boire tout mais mabatu bango batambola na barado et ko même mabatu te bolandi donc mayele wana ba développer ki yango et puis na ko développer mayele wana c'est là qui a été ba développer parce que mayele wana biteni belé le fait même ya ko buzoma ma belé ko lamba yango et puis ça nzungu pe sali bende zali fou ya sagesse fou ya nini ya intelligence et ça retangeli ya mabe etangiseli ya mabe pour la ko boya ko lebete ba ko so bazaki intelligent ben tu sais mon nini mon sagesse et ça c'est l'histoire ya mondele ndezo ko raconter biso makambo lengi wana nzoka intelligence bakona so bazalaki nango yango ba développer ki ma million na bango pe mokina bango. OK donc to ko ba ki sagesse ezali vécu ezali ba vécu et comme ça tout sage mais to ko ba rat ba bi l'expérience nous rend sage ba la français. OK makambo okutana na vie makambo okutana nango expérience zo moko na mokolo voilà yango c'est la ko massage parce que c'est là que non parce que nakutana na problème bona résolver ki yango alors le biso pe ne kabaki aye par rapport à expérience nanga na oyeba ko pesa ne kabaki biyano. OK parce que expérience nga nakutana nango ekolisanga na opesa biyano par rapport ya onga nakutana ki nango. OK Olandi c'est par rapport à ça ndé toujours bien sagesse aux aki na kata bakona biso bazaki tellement d'expérience
ba yeba ki mokili ba maîtriser ki mokili yango est-ce que sagesse na bango est-ce que ça ki nini et moni samaki au lieu problème il y a vandi à étudier parce qu'il y a assez à vivre qui yango à comprendre qui on a pesios ko biano par rapport à nini expérience par rapport à oye pasa nini ayekolaki papa Moïla tant bozolo bakoko mais biso to bokoko et ça dans sens mot péjoratif ne ba ebsara biso bokoko so ka bokoko et ça makammabe d'abord soko olala ki na butu oloti ke koko na yo abimeli yo et ça de asina mabe soko ke na église ba pekisaka biso tous à la contact na nyoso o lié na bokoko parce que bokoko eza kindoki lelo oyo bakoko o bino bozolo bake bazalaki sage bazalaki intelligent bazalaki au pesi bango ba qualification no so pesi bango wana mais église et ici biso ke tout se méfier na bokoko parce que bokoko eza kindoki. Quand on parle de kindoki eza makambo ya mabe, c'est-à-dire olinite muninga abonga couper sabana batu bakindoki kokomi sabana bakizengi donc voilà bakoko basaki na kati ya monde wana eloko ils ont prouvé que ils ont motivé biso ezali église matona ndeko kabaki on eza musala église eko ça en Afrique tant église ezaki na rôle moko parce qu'il fallait qu'on détruire boye binyoso ya baindo déjà église tango yaki ibandaki non okanga baindo so bazaki mayele. Okay. Alors parce que maintenant il fallait maintenant qu'on imposer culture pe boyebi ya mondele azaki confronté na baindo mososo bazaki toujours s'opposer na boyebi o yayela ki biso. C'est ainsi que siko église et se metaki siko pour na ko combattre baeban so wana. Donc kindoki ezalaka église moto créer phénomène wana natina kosani natina ko bebi sa ba valeur e vandi pe bomba mikati na balen kati na baindo. Ndenge nini mwana ya mondele to tukolo balikambo ke no tozo biso to kindoki baindo kindoki et ça ke babota bana soki baza ba bizengi. Soki to vana na Paris. So on remarquez bien ba nombre ya bizengi yo baza na Paris même na kini za bongote. Bolandi nombre ya bizengi yo za mboka o na ba malformation même na Congo mboka pauvreté et ya modèle wana te. Soki kindoki yo se résumer na bizengi. Entre Congo na Paris, mboka ni tondi kindoki siko. Oui, mais ils ko se résumer kaka na bakizengi. Ah voilà, tu as un exemple. Baso freiner mabala, ingeta. Baso kana mabala, balimite basi babala, soki babali entre basi na mibali, balimite babala, bakangi batu ba mabota, voilà ça ba fruit ya kindoki. Quand on parle de kindoki, on voit bokoko. Balingite basi babala, balingite bana batu babota, balingite batu baso misala, balingite batu ba progresser, babloko wana tout et ça li ba fruit ya boko. Wana za mateya ya kotangisa bana mikepe ba faible. Mutu aza mukolo ba kotangisa mateya wana tende ko kabaki. Mutu aza mukolo ba kotangisa mateya ya modèle wana te. Balingite batu babala. Kongo za na misala te. Mukolo Kongo batu ba roza misala, mabale ko ya cascade. Kobala na biso ya Congo la tozo bala te ezali kamba go freiner autant ezali kamba ke misala ezate le mo facture à libala na Congo comme 5,000 15,000 $8,000 yo sala ba te wafuta ko $50 obala ndeni ozo sala te parce que bakoko bazo kanga yo te o sala te parce que musala ezala te na Congo 80% bato basala te sko ka bakoko ngo bandoki ngo baza modèle ni baloka 80% bato to longera na Congo na Afrique la majorité ba pays africains bato sala te bozo mona OK sko mais à peine en France toza bien social les alliés et bela baba si ba célibataire ba vendre ce qu'on a dans le kabango et bela ba femme seule ba vendre dans le kabango bolandi donc libala ezali kamba kindokité ezali kambo ya société parce que a tous ali nyoso ezali mais société o actuelle ya lelo ezali que non pour muto za la bien faut la célibataire société ya pour tous ani ngona mais or imagine que otoke na Congo to pesi batu so ba misala donc babali batu baboti et batu ba obota et batu ba obala. Alors, tout utiliser pauvreté, tout utiliser ignorance te ya baindo pour na exploiter baindo. Ou ana ndiko ne mate ya église pe ya ba pasteur ya ngona. Parce que église, souci église ali, il faut qu'on nourrir la peur et pas moindo. Il faut toujours la samoindo que non eloko moko za pembeni zo loka, eloko moko za pembeni zo sala o mabe. Leloko mo moto na kina na Congo ta betil ba kwa kufi, ba lobi kindoki. Maintenant on se moto na zakina ba zakina maladie cardiaque.
est-ce que bakesa pe mutu wana autopsie ba so réellement kindoki po ani awa na poto so mutu ko ya kufi za kindoki te fo ba sala ba examen ozomona déjà tout ça ba hôpital la malamu te tout ça ba institution bien te rien ne marche na mboka wana alors parce que rien ne marche solution situation ko réponse exacte le la réponse ba mon physique te parce que même ba moyen même ba appareil pour la réponse physique exacte to kena makambo za spirituel to pesi ko monini kombo kindoki Nous sommes là dans et kindoki wana ba attribuer ngo et pas bakoko c'est ça et pas bakoko n'est pas banamike parce qu'ils sont que l'Afrique ka bande bazaba bandoki bana bazwa ngo pas bakoko bana bazwa pas bakoko voilà bolandi oh bana belé na kino na ba souffrir bazaba bandoki te ngala lobango à haute voix kindoki ba to balobaka na Congo pe na Kinshasa kindoki ba to balobaka tamuso za nango ka 3% 97% wana et à masolo et à Karamasolo parce que vous êtes dans mon côté pasteur moto pour prouver que non pas signe qui ne geza yango ti pour nous na pasteur mobu basala les reportages ah batuni ba signe qui ne geza nini abiso mo na za tetu ce mo na zo boudé pa botini c'est mo na za ndoki ce mo na zo suba na beto za ndoki susko to kene kana ah ça ba signe na téléphone voilà tout les cas tout utiliser quand tout zoka copier mo na za tetu et belé ba délinquant baza na Paris ah mutu makasi toni na Paris ah c'est que c'est photo quand qui photo bandano na Paris Bolandi donc voilà nous sommes arani parce que to boyi bokoko to pesi moko na bakoko ba essayer ba na biso ba solution ba na biso mayele na sofi na biso alelo moi ba na biso exact parce que to benga na bango et c'est comme ça qu'on accuse tout le monde oui mais papa moi bozota li biso plus capacité à bokoko mais tu biso nyoso tu yebi histoire et histoire et yebi sa biso ki tant ba colon ba yaki na Afrique ba kutaki ba koko na biso ba zaki na vie moko misérable de baloba na lopoto ba dai ko vivre na pasi ba lataki ba kutaki ba lataki ba mangwanda ba lataki ba mangwanda ba bandai ko vivre on dirait ba nyama et bango mutu ba yaki po ba civiliser biso parce que bokoko wana yango bino bozolo ba ke ba koko ngo ba zaki bien. Or, livre, livre histoire zo yebisa biso que bakoko na biso bazalaki se comporta ki lokula banyama. Preuve que mindele babeka ki bango ba sauvage parce que bande ko considérer bango batiaki bango même classe na banyama. Yango na bolingo ya nzambe ba colon bazalaki nango bazwaki bakoko na biso ba civiliser bango. Malgré toute civilisation yaki na fimbu. Matono mingi o lobaki ya mona bakoko banyama eza kokote eza mundele mutu ayaki kokona so baza banyama nzoka ngala bango chaque fois na bandeko des fois to solaka dans la communication c'est l'intention qui compte moi ça mutu abeta lisolo tala intention ni nazo betolo lisolo wana c'est juste ça en fait nako betolo lisolo musu ne kabaki lisolo ne faut pas so kanda mais ndenge na betolo lisolo wana epesi nango kanda te na ko beto solo mususu lisolo eza epesa nango kanda te mais ndenge na beteli yango epesi okanda parce que la communication c'est intention des autres compter ba histoire o baeli baindo biso bango baindo na intention nini c'est ça le problème en fait biso le to yi toujours inda bokoko le reposer possible le to inda na bokoko le bosso za école intention ba betebi biso masolo wana ndezo yi biso yango bakoko bazaki mitaka pepe bongo na bongo na banzi histoire ya elamba soki boké na musée de l'homme à Paris histoire ya textile et bani en Afrique centrale biso ne toza bato liboso na mokili to latela mba coton biso baindo mondela kota biso te na ndambu ya elamba te la preuve ane soki lelo to telemi ngana mondele bobi entre biso bale moko atika la mutakala oko za na facilité ko tika la mutakala pe ko tambola eza mondele pona nini parce que ye atika la mutakala tango molai biso to yokola ko bomba nzoto pe depuis kala yango biso na kati ba jeune na biso kotika la bolumbo epa ya batu eza soni mais ye na kati ba jeune kotika la bolumbo eza nini ya soni te parce que c'est amesana siko tala siko réalité na histoire zo histoire yo ko bazaki nini bazaki mitaka to za d'accord nango siko bazo biso mundele na bango baindo na biso baindo na bango mindele na za festa kotika la mutakala zo keza ye donc ya zu histoire na yenda yo kabela biso te bakoko na biso bayekola ki kolata bilamba balata ki bilamba uta kala bazaki civilisé tant Dieu ka wa en Afrique Dieu ka
akuta Afrique qui civilisé jusqu'à la moelle des os. Akuta ba usine, akuta ba entreprise. Raison pour laquelle on a au royaume Congo. Babena qui au royaume Congo parce que bango est-ce que on au royaume. Ce qui bakuta qui en na administration, na système le collabo bango au royaume ti. Le fait qu'on a au royaume Congo. Qu'on peut savoir même titre n'est-ce que bango ba utaki, c'est parce que bango que non bateau quand même, baza na ba institution, baza bien assis et baza posé. Bolandi, dio ka mukolo ya Afrique, mukolo ba pesa ka ibita bemba liboso ya ibita baleka ngona ba poso. Parce que eba ni bitabete. Allez on ba poso. Ah bon? Eba ba pembe balongola ka poso. Bozolanda. Mais tango ba même sur une histoire, oza ba benga histoire des vainqueurs. Un vainqueur sur la gabeta li solo na ye, a koluka toujours pa atia ngo bizeuzi. Tu ba PC lengi. PC lengi. Bolandi. Voilà, a PC lengi na li solo. Mais zoka na réalité. Ezali lolengo wana te. Biso bayindo tozali bato ya yambo na mokili. Biso bayindo nde totangisi mokili, to civiliser mokili, to laksi mokili civilisation, mode de vie. Eza biso bayindo to laksi bato yango. Imaginez to waka chaque jour que na Égypte ezalaka puissant. Donc c'est que na Égypte tozaka tambola mitakala. Ce qui déjà na Égypte to tambola mitakala te. Moko na ko konde to tambola mitakala. Parce que ça le peuple ya Égypte ou l'ancienne nde ezova na kati Afrique centrale. Donc c'est là qui na boye binaye. Avec ça la continuité à bouiller binaye. Donc on les a maté à yelo pour se pembe. Donc on a parenthèse mais on a succédé ni on a la même ordre d'idée tout temps qui na classe bah qu'on a biso nos ancêtres sonorissaient des racines, nos ancêtres sonorissaient de la cueillette, la pêche chasse, et les ramassages et de la chasse. T'as la intention d'attendre c'est là qui biso dans la classe. T'as la intention toi là qui dans la classe bah qu'on a biso bah on la cueillette. Mode de vie de nos ancêtres, la cueillette, la chasse, les ramassages et les racines. Mais ben ça la biso te que ba racines on ba manioko, ils ba mbala ba bika les racines. Voilà. Comment l'idée? Ba misisa. Ba misisa. Est-ce que le so de bito tchalo ba misisa? Mbala mo na muto mwindu ba kono so balia ba bimbiolongo. Voilà. Balia ba matakita, yo so le bimbiolongo le revivre. Comment ni c'est négocier de la cueillette mbala moto que bambu makako yo so bambu makako so ko vivre ozomona nzoka ce mode de vie là il y a un mode de vie ti ya lelo ya bah oui ozomona nzoka les racines il y a moto bengi bamanioko bambala et beaucoup pomme de terre et la racine te ah ouais mais c'est les aligner ba racine beaucoup carottes et ba racine manioko nous sommes des tubercules, nous sommes des et ça va racine. Donc en fait, tu veux de la cueillette. Oh, mais les cueillettes, vous n'avez pas cueillir. Ceux qui m'a pomme et maintenant les bibi. Pour kobuka. Ceux qui pomme et bibi dans les états, on m'a trossé ni. Cueillette. Mais les babuka comme ba pomme te, ba poire, ba kena obuka te. Ba rese ba kena obuka ngote. Donc en fait, tu veux de ramassage. Mais oui bon ma mayebo. Ba kena kolota mayebo. Mbinzo, ba kena kolota mbinzo. Awa ba et le nini fruit moko za la ka bimaka mingi na décembre bimaka te ba truffe et comme même 1 kilo soki 1000 euros awa bakina kolokota ngo na kati ya bazamba comme na kiminga ekoya na comme na koya na ebi mfomi loko na malamu kami te kono bima na malilia ozomona et au miel bana kolokota ngote ko recueillir ngote ozomona et dans cette vie de la chasse. C'est le même mode de vie où ils ont mais batangisi biso on a intention mimi intention batangisi biso yango ezaki apoto ina mode de vie banani ya bakoko na biso. OK matondo bande ko balandi to sokoba yona linga papa moyila po tika azana boyebi o jeunesse ya lelo ezana ngo posa parce que tout le monde a ignorance to vivre réalité. Tina ya émission na biso yango wana tango ya bosolo le temps de vérité bo s'abonner massivement à la page na biso les jeunes s'interrogent et sika bo balotala ba émission na biso papa Moïla ngeta et ça dina tout malili tango za ko expliquer biso makamba bakoko mais bakoko na biso autour ba tout à l'heure ba suka kina osala kaka kwanga ba suka kina basuka ki na fumbu ndenge fumbu esuka basuka ki na polu ndenge esuka bakoka ki ko développer yango te pourquoi basukisa ki fumbu akaka to kwanga na makasa matono ne kabaki d'abord fallait ko bana poni ko kasala kwanga pona sala ki mbisa okauka
parce que bakoko na biso kolia bazali kolia tellement ezalaki ya naturel bakanisaki ete lokola mpe to se déplaçaka lokola mpe to se déplaça tosalaka bavoyage ndenge nini tosalaki no tolamba eloko ebeba te kasi tolia yango ntango molai na nzela tookende toluka koconserve biloko donc na esprit ya koconserve eloko kolamba eloko etikala ntango molai nde basalaki kwanga na esprit ya koconserve eloko etikala ntango molai yango basalaki mbisi ya kokauka na esprit ya koconserve eloko etikala ntango molai yango basalaki nini basalaki biloko lokola bamakayabu bolandi donc soki lelo toliaka sardine soki lelo toliaka biloko ba boîte de conserve oyo eza conservé mpona kolia ntango molai bakoko na biso deja na période wana basalaki conservation bolandi baconservaki déjà elingi kolobaki no déjà bakoma déjà na top ya mayele parce que bakoko na biso bakoma déjà na période ya âge ya métaux basali métallurgie bakasali déjà mabende basali déjà nyonso bolandi mais sauf que basalaki pour na but nini donc bomoi na bango ya mokolo na mokolo ezaki na réalité nango et bazali ko adapter bomoi na bango par rapport ya kozala na bango ya mokolo na mokolo parce que bango lokola esika basukelaki esengaki ete biso bato ya lelo tosa la continuité parce que biso baindo ya lelo otoboyi bokoko tosali na mbisa okauka biso baindo lelo otoboyi bokoko tosali na kwanga etikali kaka na makasa biso ko etikali biso ko ndenge zalaka donc biso nde sikoyo tozana devoir biso nde sikoyo bakoko bazo accuser biso parce que to continuer œuvre na bango te mais parce que balakisaki biso te si balakisaki biso yango mais école oyo toke kotanga eza école oyo ezo détruire ba valeur na biso école ya mundele eza école oyo ezo boma ba valeur na biso ezo lingisa biso yango te d'ailleurs pour linga na mbisa okauka pour linga même kosala yango il faut linga pe yango lelo congolais lelo africain soko bise kende kosala bilanga abone niko loki vina ye lelo congolais soko bise kende ko lona ango lokolo loki vina ye faut bise kende ko tanga pa ça na bureau maman aboti mwana souci na ye zamba moko mwana ngafo comme médecin mwana ngafo comme député mwana ngafo comme ministre nzoka mwana na ti abotami pour perpétrer bilanga ya koko parce que koko akalazaka muta bilanga yo botie pa sana pe bilanga lokola koko mais maman obi mwana faza nani il faut za ministre au dévier mwana na yo ce qu'on a faute za nani de faute ezali biso jeunesse ya lelo biso baindo ya lelo ndi faute za pa na biso bakoko esika bazali ba se gratter les doigts bazo mi benda suki ba biete ba na biso baseni ba boy ko perpétrer musana biso ba ignorer biso automatiquement boza appelé ya kosuka et peuple muso sanine a dominé bino. Oui, mais papa, tant bozo le bela bakoko ya génération nini. Ba parents ba papa na biso to fozonga ozonga na arrière. Génération nini zo le bela bakoko. Matondo ne kabaki bokoko na zo le bela awa eza bokoko ya avant mondela dominé baindo. OK. Parce que tant to le bela bokoko eza bokoko oyo ezaki libre. Bokoko ezaki affranchi. Et ça beaucoup il y a avant esclavagisme et avant colonisation. Après esclavagisme et la colonisation beaucoup ça qui beaucoup kufaki. Moinda komaki muto ba lettre, moinda komaki muto kotanga. Moinda bouyaki parce que mondele alingaki teto sela beaucoup na biso. Et voilà la raison pour laquelle école et qui ko pousser biso to ça nini. To yinaka bokoko. To lingaka yango te, to fingaka yango même na bonzambe. Même na bonzambe parce que moïndo zo bosana ke même temps to sambela raba bakoko mais batangisi biso ngote biso ton bible ba biki to sambela ka nzambe te même temps to sambela raka bakoko mode de vie na biso zaka mode de vie ya banani ya bakoko wana to liaka bango bakoko wana to melaka bango na mai bakoko to pema bango na nini na mopepe. Oui mais papa boyele na baksamulo mo ki atombo zo lobela to vivre na bakoko to liaka na bango soit photo sambela bakoko bon mais Bible et lobby je crois dans Exode et Bible et ici biso que okoki ko sambela nzambe mususu te ngeta il faut sambela nzambe bakoko na yo basambelaki ngeta psiko nzambe yango o bakoko na biso basambelaki to yebi ete to yebi nzambe en fait sikoyo Bible le bible biso bongo or quand on parle de Coco, on voit Adam et Ève, selon la Bible. Et c'est normal, tout ça, mais là, Nzambe ou Adam et Ève,
parce que bango nde baza bakoko na biso alobi nazali nzambe na yo, c'est-à-dire na sima ya Abraham, Isaac pe Jacob nde okosambela ngai. Automatiquement bakoko na biso bango na photo sambela bango la logique wana ya Bible. Maintenant on a la logique ya Bible et on te le dit tout ça là c'est entre monde ya illusion et monde ya réalité. La logique ya Bible le but était tout sambela bakoko on va tenir biso Abraham, Isaac et Jacob. On de bakoko na biso. Wana bakoko o Bible e memeli biso. On dit mais zoka bakoko o Bible memeli biso za bakoko ya biso te. Biso photo bela bakoko na biso. Donc moko na biso bela pe koko na ye. Parce que ba kuna ba pesa kombo. Tozana devoir, ba pesa kombo. Tozana devoir biso pe moko na ke ne pe ko fuyer na kati ya famille aluka bakoko na ye. O le vendre ko ke ko o ba généalogie ya Yesu. Loko ba généalogie bakoko na bino za ndenge nini. Loko ba histoire ya famille bino za ndenge nini. Nini tout le cas yango voilà rôle ya histoire et pas ya peuple. Rôle ya histoire et pas ya peuple zali pour que to bunga te kasi to tika toujours na nzela to na toujours nzela o ba tracela ki biso et pas ya baye o ba vivaki avant biso to sani to exister. Donc le nom moyindo zako ko ba teke ba to sambela kana Bible ba za pe ba koko. Moyindo yebi yango te. Zoto to la bokoko pour le moyindo o ya bokoko ça mabe ya biso ba africain mais bini ba so bela kana na Bible. Et là bakoko parce que bokoko to solo la awa bato bele bakanisi bakoko ezaka moto ko 80 ans 50 ans te bokoko ezala ki génération zoka na génération bakoko nanga to musoko nanga moko pa ko fana ja 12 ans mais parce que la génération nanga te azanani akoko mususu pa ko fana ja 20 ans mais la génération bato benye nani to bengi ekoko lolenge moko pe siko Bible petango elipso bakoko o ya bango Islam pe ndenge moko na Coran ko te pe bakoko ya Islam ndenge moko pe na bouddhisme bato na bakoko o ya nani o ya bango voilà devoir to zana ngo biso jeunesse ya lelo moko na moko ke ne ko fouiller na kati ya famille na ye ko iba banani o bazo constituer histoire ya famille na ye pe to se relier na bakoko wana matondo bande kubaladi tozo kende pratiquement na suka ya émission na biso. Papa moi là beaucoup ko yebisa biso par rapport à sujet na biso par rapport à nyoso to tu ko solo la awa to se confier na bokoko to se méfier nango matono mingi ne kokabaki etingi to se confier à 100% na bokoko na biso à 100% parce que peuple moko te na mokili ya ko émerger na identité la coutume ya bato mosusu omoni lelo Chine ta mdo de coloniser Chine ba yaki colonisation na bango mais ba chinois et donc on remonter bango eza culture eza bokoko na spiritualité bokoko ba s'attacher ki na yango ya wa revaloriser Chine lelo moni ba arabe et donc temisi lelo ba arabe eza bokoko na bango ya revaloriser bango alors biso pe ba indo o to za ya kobunga soki ya so to wenyi lobby molongo mokili banga biso tozonga pe na bokoko na biso to sala to benyi vutuka tozonga na kati ba valeur vutuka la tozonga OK to vutuka tozonga na kati ba valeur na biso to kende ko puiser na kati ba racine na biso to valoriser ba langue na biso to valoriser bilama na biso to valoriser ko la tape ko na biso pourquoi ba président africain so ke na banda ko na bango ko ta ba wale aka le président français le président allemand pour balia il faut aller ka ba menu na bango to ba combo ba président européen. Est-ce que moi na Élysée au moins je me suis pas félicité balambeli Macron fufuna fumba je suis balambeli Macron ko ngana likayabo non Macron ko leka biloko ya nini ya mabele na ye mais le président africain nyonso pe la majorité baleka biloko ba nani ya bapaya parce que déjà mais ils civilisation non ils civilisation tende ngozolo bela yango wana ils civilisation tende ngozolo bela yango wana parce que si la civilisation c'est un mode de vie. Ce qui civilisation est un mode de vie, il dit que le bâtiment, biabiso pe, va s'attacher dans le mode de vie à nini. Oh, yabiso. Et pour un tolé à Pondou, et pour un tolé à Foufou, et ça parce que, bah, quand on est bâti que la kibison, c'est héritage à banane. Et l'héritage à bakoko, to perpétrer héritage na bango. Parce que biso, maïele, tous en open dans la colia, la bonne santé, tous en dans la colia. Adage mako le baka, la meilleure des vaccinations, c'est la bonne alimentation. La meilleure des vaccinations, c'est la bonne alimentation. Ce que tu as le moyen de lire à nini. Le moyen de lire sans contrôle, moyen de commun à un moulot. Est-ce que moyen de commun à un moulot à bilia, conséquence, moyen de commun la maladie, ou à yébeli comboté, moyen de commun la situation à yébélité,
et moindo lokola azana bi anoté na ba réponse te na situation na ye moindo a braqué miso na na bandoki bon o bazoloka donc beaucoup on a besoin d'aller mabete et c'est réellement tous on les peut passer en lokum. Oui mais papa moi il a tous on il a beaucoup mais est-ce que oui bi que na bokoko bande ko sala bakisi ezalaki na ndetulubaka dosage na so ba bongo ingeta ezalaki c'est-à-dire par exemple basaleli otangawis omela émission que voilà mais là 3 vers 4 vers voilà beaucoup ça fruit à bokoko c'est-à-dire ozomela oyebite so ozomela dose nini ozomela n'importe comment et du coup et lukelo ba maladie et puis voilà si go temps vous n'avez tout se confier na eloko modèle wana Matono le kabaki ezanga rapasi moni kobima na école ya mundele nde difficulté toza nango lelo balobi bakoko basali ki ezanga ki dosage parce que to me la comprimé basali ki se bache comprimé omeli comprimé moko ba bingo dose mo ti ko lobat basali yo tanga so babi mela 3 kopo mais dose ngo wana faut prendre ça ti basali yango ba peut nombre ba kopo babi ko lekisa 2 kopo te mela 2 kopo mais dose ngo wana donc sauf au lekisi 2 kopo et ça va effet mais voilà ce qu'on peut plus de doses années bon c'était là-bas mais là dès la tombe dès la pourquoi dès la parce que ça il tanga sur le meneur bidon mobimba et ça le buzoba et ça va effet voilà ni attaque au mobolo le auto auto kisaka tu me la faire na tongo dose ngo wana OK. Voilà. Donc ils ont problème il y a français. Ils ont un problème il y a français, le problème c'est école auto-outil. Problème c'est école auto-outil ndezo yinisa biso. Donc ils ont d'abord moi attends même na classe que médecine africaine ils ont un dosage non. Oui. Mukolo ngana comprendre que de c'est que basakana qui na parce que basakana biso na classe. Pour monter sur celle qui sa bokoko. Akoyi bisa papa mais là demi-verre. Kene mutu ça la rakisa beaucoup absolument mais là demi verre mais là verre moko na tongo na milite pe ni pe na pourquoi dosage na wangona OK alors parce que bah oui demi verre moyindo ça incapable de même que demi verre on a des dosages pour naie il fallait que ça la lokola ya mondele te parce que ata basali qui c'est en sirop basa babi mais là de l'autre na qui c'est en sirop mais voilà est-ce que lokola yango ils qui c'est mai babi mela kopo moko respecter quand même mes dosages je m'attends que kopo moko et ça nene par rapport il y a des loups moko to de matondo ils a tout bien donc qui biso ba indo basa mapasa mindele te bato na bato na traitement na bango voilà bato na bato na traitement na bango biso des traitement naturel et bimi na nzete bato kisi ba pesio on des traitement eux et sous na chimie et na laboratoire ba travailler yango pour na nzoto na yo. OK. Vous avez oh biso ali naturel ba koko basai. Tant on super biso peut être ko évoluer, tant on super qui c'est tant on peut être ça dans ya comprimé. Voilà, parce que qui signifie ça le to évoluer à côté. Mais to évoluer à jamais ne kaba qui parce que tous en a beaucoup côté. Ah bon? Eh mais oui, tant faut que la classe au baso tant aba. To évoluer à côté pour tous en a beaucoup côté, to évoluer comme côté tous en c'est beaucoup. Est-ce que tu as force na biso? Mais papa mais bino siko bato besoin de démarrer na kata bokoko. Bosali nini? Nini o bosali na kata bokoko. Matono. Déjà na kata bokoko eloko liboso, biso na kata vuvamu, tozo éveiller bato. Et des deux, ce qu'on y était le vuvamu, tozo sala na ya mingi. Ya mingi to sala na kata tanga vuvamu. O baba indo, o batangi bazali bon ko sala toyete to sala publicité to nini non. Ce qui boit dans le sang vuvamu boit dans le telo vombo mona mais tout ça là ka OK bolandi parce que tant toujours bandengo na moindo au kansala nya mona fumu sa matisi fizete a mata fizete sikote biso tozo tangisa nde baindo parce que moto na moto bi sa valeur na ye na bokoko moto azali fruit école te kasi moto zana nini aza valeur tu obota mozali valeur basonga ba encadrer valeur ni bima na mokila mosuni pour que au monde sona miso bato matondo bande ko balandi to komi pratiquement nasuka to koki ko tuna papa moi la je crois motuna moko comme ça tous les cas nasuka émission papa moi la yebisa biso sikoyo bolobi to se confier na bokoko bon to ko se confier na bokoko on ndenge nini ndeni to koki ko sala po to se confier na bokoko matono mingi na beba na biso na émission pe na question na bino na banzi loko liboso to bana na kolinga ba kombo na biso to boya ba prénom na biso ba prénom nyonso ba ela biso to bana na roboya ya mais oui c'est clair bon so mona français mo ba vona kabaki
so tambola na parole mona mundele mo babenge kabaki. Oui, non, comme on est aux kabaki te mais rosala na prénom. Na tuni bino kaka. O so mona mundele moko bo comme on est kabaki. O so mona mundele moko mona moila. O so le kana avenir moko mona avenir comme avenir moila. Toi avenir Mobutu. Te? Parce que même ba avenir awa, et ba avenir ba koko na bango. Même ba nzete. Même ba immeuble. Vous voyez, même ba ndako, ba pisa toujours ba koko na bango. Ba coin, ba pisa toujours ba koko na bango. Vous voyez, déjà na ko nzela ya ba kombo. Et puis de deux, to ki nesko ko linga beaucoup ko yango, to bima na religion, ya na religion importée. Parce que la religion importée, il y a des autres boys, ces autres initiabiso qui beaucoup qu'on a biso. Et puis de toi, mais toi tu as na kolinga bako kongo sikoti. Oui mais to la musa bango, oui mais tant vous avez ça to zonga na boko, c'est-à-dire oh nyoso to ça nango lelo, ya mundele ba téléphone, caméra, ba bloko tout ça la lelo, to tika yango. To zonga maboko pamba do to zonga kaka bongo. Bokoko ya ngwana ou encore tous la bokoko mais ils allaient adapter na mode de vie à lelo. Matondo ndeko kabaki na banzi leko zonyo kola kata musozo kanisa to zongeli bokoko bo caméra to tika te. Caméra o ti basali yango moto asala kango kanisa ki. Eloko nyonso o mundela sali lelo a imiter. Avion et la kisi appareil volant imitant oiseau naturel. Avion. Parce que ba imitaki oiseau nde basali appareil volant wana. Ba voiture nyonso existant lelo ba imitaki ba nyama. Voiture moko mona ngo Jaguar basala kona puissance parce que bazo imiter nani? Bazo imiter nyama. Tala Peugeot, tala Mercedes, au monde ngo forme ba miso nango basala ba miso lokola ya lion. Bolandi parce que nyonso muto sala osani azo imiter. A imiter nini? A imiter nature. Est-ce que bakola so ba imitaki te? Bakola so beton ba imitaki. Ba imitaki libata yango basala ki boato. Oui mais rupture to silisa ne de kabaki to silisa. Le roi ba imitaki libata yango basala ki boato. Ba peut-être ba imitaki ba bongola ki na mokili muso. Ngo parce que tant to la bako na biso. To ko zone parce que ba faculté ya imitation. OK. To ko zone la ba faculté ya nini ya imitation. Nde eska fumo kimanga lobaki mokolo muindo komiyeba akosala bingundu ko sani. Oyo ko lekela mokili mobimba. Le mdela sala caméra, le pechino comme ça la caméra na japonais. Moni, le pechino comme ça la caméra parce que chinois pas zongi na kati ya bokoko na biso pe to zonga bokoko na biso to sala biloko za biloko amike. Oui mais kozonga ndeni parce que rupture chez Salama déjà. Boto ba tout à l'heure que to perata to bungisa bokoko na biso. Siko tant bozolo ba to zonga. OK, ce qui sigo to zoni to sala ndenge nini pour relation ezonga et permettre biso to kota na kati ya technologie to créer to koma ko sala. Matondo leo kabaki omoni soko boti mwana mwana botami lelo mwana na souci na ezali akimambanga comme libre azala indépendant. Oui. Bon d'accord nanga. Oui. Mais le quoi mwana il faut comme indépendant mwana wana soko tata mokela sala calcul que et le comme mwana na dépendance mwana na zalo ba otina mwana na kolia na vie na ezana attaché na maman na ye. Et on mona mela libélé. Donc nous sommes en zela libélé la période de transition pour que pesa mwana forme un peu makasi pour que comme réellement indépendant. Donc que le bagano kolo mwana pas si toza na ngobiso le bayindo pour to comme libre tout le période de transition. Donc pour to kendo na esprit ce qu'on tout bunda na attachement na culture ya loposo pembe. OK. Ndé tout bunda na attachement ya moko imation sani pour to comme réellement nini to comme réellement libre. Donc que le bagano to comme celui to ba pe okela. To ko imiter pe na oya kelaki. To bana oya kelaki. Si ba to sani si ba biso pe to perfectionner to keli pe ya lolenge na biso. OK. Omoni parce que to imiter oya salaki si ba biso pe to sani to adapter na lolenge na biso. Ya moni ma wa salaki. To ma amener révolution na ye akanga ki Chine. Alors oui tout pour le chinois, rien pour les chinois. Ba sombelo monter libanda. Donc so ba sombi voiture moko libanda ye na Chine. Ba ngone so ba ko vanda ba na ko étudier voiture wana. Ndeni be européen ba salaki yango. So ba sombi téléphone uti libanda ye na Chine, ba ni ko étudier téléphone wana. Ba zu ba to mayele, ba pesi ba musala bo étudier, bo reproduire. Bolandi, ba pesi bo na ko reproduire biloko oyo bango ba osani bazo sala. Et yango c'est les Chine ya lelo. Donc le ba que non biso pe poto émerger, so to la politique pe ya Chine. Et qu'on tombe la biso pe kolongisa biso matondo bandeko baladi to komi na suka ya émission na biso tango ya bosolo bo s'abonner na page na biso les jeunes s'interroge pour na ko
couper sa biso ba mituna couper sa ba idée par rapport à émission papa moi il a habité na nyoso to tuko sola so beaucoup ki kozala na liloba ya koloba par rapport à nyoso to solo par rapport à sujet na biso surtout matono mingi na banzi to be lelo bokoko mais va ça peut bande ko na biso bilenge ba jeune ya lelo to ba être kozala na biso ya lelo ya mo les justifier réellement kozala ya bakoko na biso ya lobi ce qui nazo exister lelo ya mo zo prouver que maman na ngazala ki papa na ngazala ki ce qui nazo exister lelo ya mo zo prouver que bakoko na papa sa ki nini bazalaki et longoza nango caractère aux nango comme comportement aux nango autorité ngo pe nai et pas ya bakoko donc ton zo bila bakoko to que na plus ka na bakoko na aspect nango ya kolia pe biza pe nino sonyo sote bakoko zo englober na biteni nyonso na kati na biso donc bakoko baza kati na ngai na nzoto na mosuni bakoko baza kati na ngai na kombo ona lati parce que kombo ona lati eza kombo ya ngati eza kombo ya koko koko aza na mokila mosuni te biso nyonso tozo vivre lelo bakombo toza nango eza bakombo ya bato bakufa biso nyonso bakombo toza nango eza bakombo ya bato bakufa donc bakombo ya banani ya bakoko mais ntango ndimi babenga o Jean babenga o Jeanne mais mpo wani olingi babenga wana kombo ya moto akufa ya ekolo mosusu mais kombo ya moto akufa ya yo olingi te to sepela pena bakombo bato bakufa na biso to pesa yango valeur pe to revaloriser yango bakoko na biso sika bazali souci na bango zali kaka moko bamona biso bana bango tozali ko émerger tozali ko sala continuité ya kozala na bango alors pour ça continuité ya kozala na bango ezali ko rétablir contact oyo katanaki entre biso na bango tala tina fomuku so ene leko oyo na mateya ya vutuka vana pambo vidi la bete biso ba sala nini tozonga na sika tosaki nini otobungelaki na baye oyo émission eko choquer tozawana bo comprendre biso tozaka bandeko na ba oyo oza pas intéressé nango bo benga biso to kosolola pe to kabola makanisi na zela ya bo pesa rapidement numéro ya contact na bino et puis sika nini bosanganaka comme ça na désalosé na émission matono mingi biso lisanga vuvamo tozali na Vitry sur Seine na 66 rue de Seine na Vitry sur Seine alors ba bangi ko visiter biso ceux qui bonne nzela à train bozo RRD bo kiti na maison Alfort la maison Alfort bozo bus 217. Merci Bandeko Balandi Botika na malamu tomonani prochainement na émission ya Sika Matondo émission na bino tango ya bosolo esika wapi ukuyi bosolo ora bosolo nde bokosusula kongo ya kimbangu kongo ya kipamvita kongo ya vita kangau kongo ya lumba mabili ya balungu émission ya yonanga émission ya biso banso émission ya yonaye émission ya balilo Tololiye